Bana mama bozali e family bota boni bino kuna nzambe apambola bino bino zaki mondial international mokili mobima makou ta wana ba faire banet la paparazzi de la presse autre madi bo solo na YouTube bana mama kolala kula muka li kambo na yoki epesinga pasi na motema audio auto yoki papa moko a Londres azo finga mwasi epesi pasi na motema parce que tozo cha audio. Parce que mobali oyo azofinga mwasi wana makambo ya salite azali homme marié nzambe ba mariage ya ba congolais ya kwanga na madiso donc quand ninge tozomona botambaza homme marié azofinga kapamela mwasi n'est pas na ndako wana mususu paza homme marié mazosani ba video azopesa na ba bizu na pamela ya munoko. Après, je suis sur mon pesa mwasi na yo. Nazo yebate mibali ya batamangala nde bazana manque ya respect. Nazo yebate génération ezo ya so ba obalaka ba Libanais. So ba obalaka na bango ata ba ndibwe. So ba bana bango ata mindele parce que muto mangala bazana manque ya respect. Et puis mobali ya bokoyoka na audio nini moyibi. Donc mobali a te ki saka homme marié yango to komo zoba homme marié mususu mona za homme marié mama desi mobali a te ki saka boyoka azwa mbongwa mwasi wana pe alobi pe énergie na ye donc nzoto na ye mai na ya banako bimisa ifaya ki ba futa ye kote musu par ailleurs to zongela basi ya mabala basi atako tulango na poto au ki bana homme marié. Ndekuranga, ozo esperene, libala ne kufa okota. O kuta zana kacha ndaku, aomona boner te ba mama to la muka. O kuta ana ndaku, ta msa zwa kata 5 frante. Ta napoto kutu, premier bureau, deuxième bureau, zala kate. Na mga mnini. Yoko za deuxième bureau moto. Mi balio ba pesa ka bambongo te. Na kacha ndaku na mwasi loye ye moko, bana ye moko. Ma kamyo so banana biki tili kolo. Ale yo ye li sou deuxième femme boni ko ba mama. Et puis, eloko eza grave. Ta ou tozara na ba Congo tozo ka ba mama wa ba tantine ba yaya. A koko za la deuxième femme. Mobala sombeli nda ku mobala gate. Me ba deuxième femme yo ya poto. Ezara ba deuxième femme mo ya tchana na ya mitou e beba na sans nin. Yo ko vanda deuxième femme. Mobala zo chino li sousou. Mobala waza na mwasi. Aya ke pana yo. Omo na pe wano bomi nzoto, ulambi pe pondwa li mbondo yomoko, otumbi pe mbisi ya mai yomoko, osombi ven yomoko, ale bovandi wana yemoko, alie yemoko, ale amatino na mbeto fele, azonge pa mwasi na ye. Leta kuto lukata mobali na yomoko, batu wa komprendre, ozo ata mobali na yomoko, ozo se leba depans pas kaza mobali na yomoko. Ba fi, yo mopu nuzumu na te om marie ya boye. Impoli aye pa chini mwasi wana. Azo finga lobiye. Soto osangana na yo. Na muna akana osangana na ngombe. Seke yo osangana na banyama. Muna kaba langaji mwobo ozo kompa ki mubalu azandoki. Sono osangana na yo. Na muna kalukwa na osangana ngo. Kalande zalaka mwasi ta msu mobala bizongi sa bijou. Chenet na sombele ke mwasa bina ozongi sa te. Po obima ki nanga gratuitement te. Me lelo koma langaja mibali. Mwasi mutazaki o leki singa tan nanga ya vi. Mibali bakoma o leki singa tan. Mibali bakoma kote kisa. Na poto awo. Mama boza na soniko. Na poto awo ki nozwa om marie. Na poto. Ba om marie. Na kalezara ki mobali azui deuxième femme au monde mosanda kwa beli mutu pombonga mobali nyoso ya yeke mais ba deuxième bureau ya poto ba renya na bangote okno yoksa ma pasi na poto mboka lokwa poto alo lala kananda ku yomo pona nino zela ka mobali moko awutaka mobali awuta pesa ko lokote awutaka soki wa pongo poya nanda ba mama bo réfléchir ko bato nyoso baza ba deuxième femme ba bomba kabango na mibali ya poto bo bima s'il vous plaît bo bende ko bima.
bobenga na bango bino kutu bobima teme bobenga na bango bobima na situation wana baso kud baso akoyaka na songi songi mibali bongo oyaka na songi songi mwasi tanga iba olambate mwasi tanga wana kutu na bala eka pona fami na vanda akuna pona bana aibo bongo sabadrate mwasi wana solo asukula kate wana yo bominzo to esoko kibongo wana yoko molambele makasi ofele le corbeau et le renard. O koma kutu kosomba ba vena nda kuposo kia ye ou bien guna ye ya masanga po amela. Mama, eza pasi pono, eza malediksyon mtezo sala o. Hmm? O koma, muke muke, yonde mto koma osombe, yena sombe leo chemise oyo. O koma pe kosala konkiransi na mbandana zana nda ko benga ka fia batu, azo mona kape pasi kune, eza pasi pona binu eh. Eza, yo kaso botoli mobali ya bovanda na karaktero ya bo. Yo kasiko yo, ndenge mobali bo yo kaujo afingi mwasi wana. Afingi ya sasie. Yo kansaye ni mama. Siko tolobani, toko tele bino mingi, toko mwa oloba bien. Toko mwa bozui, to sani. Paske yo moko penana yo moko, mibali wazala bangwe bele ana poto. Okono ko ni tia na position deuxième femme mais elo mona mutune zo salate ou bien malédiction ou bien za ba karma mo boye landa yo na potwa oza na position ki deuxième femme ya mibalu ba pesa ba te lo côté yo kasiko bi elo kwa ba bango ba pesa ka ingratitude ale mbongo sika o abimi na ofinga nzoto na o pona ni bo pousa moi ce n'est pas ndako akoyoka ngope basa pe basiba bebisa ba mwitu abimana na libalata ol baka ozui mobala bandoke ndunduke la kaika basi partout ba ba bala ba mibalo ba beba mitu lokola ba marquise ba bebisa pe ba karino mekenge mutu mobali azanga valer na kata ndako ya mwasi na ona bana aswana kana bamba basi mususu ya libanda tala ba mibali ba sans valeur ba gigolo caché na kati ba ndaka mabala oya basi o bazua bango ba vanta ba ona ndopo bal ba ka poa poa oyebi poa poa oyebi poa poa tala aba pe mosa oka sena opeso ni olia ya ngani opese nini na ndaku na okuto pesa ka pe lote na ndaku na okuto me ma pe lote sko yo opezini opezini bilobish bilobela bande robo yo kaudio to yo kaudio e uti pa bokila lokondo kuna na pesi ombote fa pekato musala kitoko to yo kana nojo una bimaki na una kanda tinde ngoba na kufunda mwasi na ngai paranga to na lingela ka openza bull na lingela ka openza bull na bike no yo na osalo kolo na osalo mpo to yo ngoba na bimaki na una kanda ukosi mwasi na sakani na yo wana po mwasi na binga no tu yesu na 3 semaines kaka to sali na yo to sali na yo to sali ba 3 semaines hein o sali deja programme ya ba mariage l'année prochaine o meyo ki buli na ngwana kaka na 3 semaines o mosa ba to ba ba mariage l'année prochaine na 3 semaines kaka na la lio 17 fois o monite na koti yo même ataka hein bolo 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 zanga ke charisma solo ma solo ya permanganat e si la ku yo binga e bien teyo na obana na obolo bolo li kosoli kamam est ce bonjour repérer moi fort ou bien bata sus bata londa o sal deja programme ya ma mariage l'année prochaine o meyo ke buli na ngwana kaka na 3 semaines o mosa ba to ba ba mariage l'année prochaine na 3 semaines kaka na la lio 17 fois yesu komonite na koti yume matakavi yesu bolo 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 zanga ke charisma ezo luma solo ya permanganat pe si la ku yesu yo binga ibiente yo mbongo swa diza mbongo ozo balanga kina zana 200 livres na yo mo yibi yo zangi ndokite yo zangi ndokite mwa chas yonde ndoki na kinara zana desa livre na yo o mati voiture au fele ce que contribuer mbongo na place ba tuba za kolia o bimisi mwa combien si ko foba zung cela yango o voiture no mataki ya yo ce ko contribuer mbongo ba ngi ba songe loko o yo contribuer o bakisi ezana parani
au lien qui n'a restaurant, bon, oui, vous savez combien. Na longwe na noana parce que c'est important. On a le belanga 20. 20 au coûte na combien? 20 ça ce qui 16 livres, ce qui 12 livres. On le belanga qui va tenir le 20, bah, yo pense qu'il n'a ni 20. Yo pense qu'il n'a ni 20. Alors, on a le belanga au boye. On a le belanga au boye. On a. Ce qui n'est pas le bagage qui n'a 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 pas le n'est-ce pas qu'on a jamais. Yo me toi approché là. Yo kan sa gidi. Nini, Bibich, Bibich, je vais s'en rassurer. 20 à ceux qui 16 livres, ceux qui 12 livres. Oh, le balanga qui va tenir au 20, bah, yop, c'est une année 20. Yop, c'est une année 20. Alors, n'a pas de balan au boy. N'a pas de dina za boy. N'a. Ceux qui n'ont le bagage qui n'a pas de bagage qui n'a pas de bandage, ceux qui bandent à Kala. N'est-ce pas qu'on a jamais. Yop, tu vas approcher là. Yop, kan sa gidi. Osanata et loco morota, tana chevi, osana mopus au comité. Na yuzio. Nanga ko yuzio tina suka. Yo mona kene na pamela jaki. Tan Williams, kan fana na Williams oloba. Na bembe meme ma, na meme na kuzinti. Epse bango kina zana posa na yote. Epse komo ba obenga yo. Komo ba ndikona ba benga ba vitesse. Ba vitesse. Komo ba obenga yo. Vitesse. Komo ba ndikona ba benga ba vitesse. Bazo benga ba vitesse, bano benga ba vitesse. Bango nyos ba benga ba vitesse. Bazo ko welisa. Quoi qu'il y ait la route, tu capinas, tu n'as rien à la daïo. Oh, ma chère, vous avez trompé. Luca Mobali, Nayo. Au tout à l'heure, tu n'as pas papi, papi palata. Papi palata, as un bel homme. Luca, pour continuer à y aller, n'as un aïeux. Oui, mais bien qu'il n'as un marié. Oh, pas de mot, Maria Bouzoba. Au petit carte à côté. Maria Sandeka. Ngai banda siko tilobi na yuzio na lalire ofele. Ozi kombia yanga. Soko liye 100 livres, soki 50 livres. O tute la moto, o sobe la mba brik. Ilo nga yaro bano ya mwona, tika kumona ngai. Mbuka bela batu tende po basa mba ba brik. Na zo santi ka net na zolala ngombe. Yesu! Dona nimi bende zaka net nga na ngombe benda mta panzi mago na zolala e. Yesu! Epi nzo to mbo o simba bo. Seke yo yebi guwa ba ngombe na ba mbuwa. O sala ka bestialité. Po yo yo ke gwa ngombe se ke yo. O bimana ba ngombe. Ii, ta mi bala bando ki aboya bimana ba nyama. Ta mafuta mafuta. O mebo sana ko. Ngana no lo ki no se ki yo ku. O, mena no wakuna wakosa yo. Na wakosa yo tujo. Na yo ka ete lo mo na o santika ki na wala na ngombe. Na wala na bina ton na koti bo na gana bo na na wala vile ki na wala na ngombe. Ndoki. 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 Tina ngombo. Ndoki. Nika na sali ngombo ya nguba na tina ngombo. Ndoki. Na koti bo na nga. Dona o santiri eloko te. O mundo welo baga te. Muno welo baga meza na mutima te. Tikwa sa goma. Ndoki. Webi nini? Webi mbongo na nga ho. Mbongo na nga tina vanda ina yo. Ana ti uzo yo uzo za laga na. Dona regreta pina. Kila na nga buna wawo kapina na lalian. Na luki ata munga nga na beti na yango penza. Donc, il bon, on a eu aux mariés, on regrettait 100 euros, pesa qui est, il faut qu'on loue que l'on mon gando bêta et bêta, n'a pas eu ça, mais bali à bafrique, surtout à congolais. Bali n'a pas eu moi, c'est un doumba. Moi, si on me bali 5, 6, 7, au bayaka, qu'on mate la, au coq, à mobile, tout le monde a bon réseau social, tu vas s'en aller à zanga, comme bali te. Bango, donc, tellement bango, bagana mi salamabe. Ba femme de nuit na nzoto mibali ya batamangala surtout ba kongole ba lekela mungwa. Bango basio balanda ka tala o marié. Azo ba kesoka zwi 100 euros na ye. Bango so za ndaku na yoko gute. Malamu ake no beta mungando na ye. Tala nanu. Atuka te. Oyebi, ba problème ito o konetre na ba couple. Mi bali mtu mwoye la kabiswango. Siku suku memeli ye maladi. Do 100 euro, akope sa mwasi na nda kute. Mwoye ki bien, akope sa mwasi na nda kute. Akope sa bana te. Me ifwa kende kuluka mungando.
a préféré Mungando. Gigolo bate ki saka. So ki basi apoto bote. Ba gigolo bate ki saka. Yoka ozwa ki enerji nanga. Ozwa ki mai nanga. Tala boy pe abi marie. Mwa si pe kuna lata bagi na zalakana poa poa. Nzo kande a zalakana mobali te. Nanda kwa ana mobali ane tiket. Ye mutale saka nda kwa me saka nda ku tu ye moko. En plus te sera mobali wangwa yele maladi na bambanda. Ka abongonde baza. Sonye Kilar nanga bla holu kapena na lalana na lukata mungano na na bete na yango pesa na ngayo kamwata mwa bien pana yo net kana obeta obeta ngombe na osiba ngombe net kaka na osiba ngombe yo kasi na rubai noi so na simbi boy na sali boy na bi oh das na na vukosa o pona flate o pona ukosa yo na usala no iloko moko te na sala no iloko moko te na umuna net kana la na ngombe senye o tasi mazonga mututi. Na kufuta mbongo wana te ozwa ke enerji na nga na sepili sa kyo enerji wana ole na lera woga bilengit siku yo, an echange de kwa? An echange de mbongo seki mbongo angozo lo ba wana bongana zi mbongo wana na kanda kata enerji na nga o sepela ki yo mbongo zo ba safe kombele to umeli okomo yo kame mkongo pas mo umeli na makolo kase se oma o salal yesu nzambi langa nzambi langa nzambi nilpa, na mane ko yuzi yo na lali yo ya ufele. Olie ngai combien? Olie ngai combien? Na lalio ya ofele, oza mwasi ya ofele, mwasi ya pampamba. Oza tana, donc na ebite kwa, oza na ta iloko moko, te atana chevi, oza na mwopuso opo komite, na yuzi yo. Pena nyako yuzi yo tina suka. Yo mwana nitena nako mea jaki, kan wilia, kan fana nga wilia zoloba, na bembe mwa, na bembe mwa kuzinti, na epse bango ki, na zana posa na yo te. Na epse wakomu ba obe ngayo, komu ba ndekona wabe ngayo, ba vitesi. Bazo bengo ba vitesse, bano bengo ba vitesse, bango nyos ba bengo ba vitesse, ozo ko weli sa. Ti kwa ke ngana woti kapena, nzina na ngana na ndayo. Oh, ma chère, ozo ko se trompe, luka mobali na yo. O tuta gito lo tuki na ba papi, papi palata. Papi palata, aza bel homme. Luka yo, po continue na ye, ngana zan na yo te, o yeba ki bien ke nazan marie. O pante mo tema na ngaye, pona mwasi na nga. O beti kata kote. O beti kata kote ngai banda siko ti lobi na yuzio na lalio ya ofele. Ozi kongye yanga. Soko liye san livo, so ki senga livo, o tute la moto, o sobe la mba brik. Elo mga yano bano ya mwona, tika kumona ngai. Tango ngana za ulala yo, nazo santika net nazo lala ngombe. Dona ndimi pende zaka net ngana na ngombe pende mtapanzi mago nazo lala yo. Epi nzo tu wango o simba boy mafuta, mafuta, mafuta. Oh, mais bon, ça n'a pas. N'a pas de bonheur, puis nous sommes qui au coup. Mais non, nous avons cours à yo. Nous avons cours à yo toujours. N'a yoka a été l'homme, nous avons senti que nous allons en gombe. Bon, on va faire ça. On a un bon, on a un bon, on a un gombe. Yom toyoke l'okote maye bimakindeni. L'okota bandoki. Nitka na sali ngongo ya nguba na china ngobo, na ngongo ya nguba na koti bona nga, dona o sentir e l'okote. O mundo gwe l'obarate. Mundo gwe l'obaramiza na kutimate. Ti kwa sa vraiment? Du yanga iskoyo mukongo pa Cecily makolo pa Cecily otala simazonga mutut eh na kufuta mbongo te na sukisi wana na ubaxela otujo bon yango basi la famille yango basi okumuno ona kangi makolo panda deza sikoyo kufungula nde mutwa boy
onzamba pesingai itimatom na kanga makolo panda 3 ans. Oui, bonde la nzambe, nzambe mtaola kiso mutamalamu. Soko sali ango pona nzambe. Oya ofungula makolo ndi na omarie. Oye biseke osala kala. Na poto ango ebele ya mindele ba oleka nao. Ebele ya bekolo ebele po ana poto to ana avantage pona nini. Tozana ba gabonei, ba kamerunei. Tozana ba sudanei. Tozana ba Congo Brazzaville Angola. Tozana RDC kayi mokote. Soko kangi makolo pona nzambe zo pondela. Yo moko lingo zo mobali ya bien. Na kuza désolé okanga ki makolo alofungoli makolo pona mobali yo. Oye bisa pe mobali na umeli mingi do na zape na mutu bo limbisa nga ya mampu ya makasi. Ba mama ete ya kana obiso ba biloko kwa boye. Ba mibali makomi ba sala ka bazaba on conscient. Bino mo boyo ki mobali ya bia sala ki tout na nko. Asala ki tout na nko. Abimi na ona nko. Aba no peso mbongo te na nko. Ya mwana mibale bwa ye na bunda kunwa ye abimi pe mem na bana na yo. Akuta ya ya kuta po alingi yote. En tout cas ndewo na nga so vana na position ya deuxième femme. En tout cas longwa, s'il te plaît. Ozo le satan na yo pamba ki jeunesse ne ko le ka pamba tu ko bima mukuli. So pa kuta ki onet za ba 40 oyo ko mon na ba 50 pamba. Po kuna na ona ndaku na ye, ki miezate. Kuna nona ndaku na ye, apesa ke logo, te tala mobali ya, oa biya za marie, nzo kanda te kisaka, ngondo na ye. Alobia perde energi na ye. Abiso azwi 100 euro na ye, ola pesa ta mwase na ndaku, atangi mwase na ndaku te, me fala ke nene na vitrine. Ayu za pena mwase ya ndumba. Na ye sarabino, bango so zane na ndaku. Na sina ebisa bino, bo se kaka, me, na ba rapport seksuel, a ola kiso teke, azoka sentiment. Ba onka, azo kanga ka sentiment ba kenda ko futa basi ya ndumba so yo ki ndenga lela kakuna so ko yo ki ndenga pesa ka nzoto ba lembula e mobimba aganga kuna au pesa ta 200 pona nini yo nanda ka ko lakso sentiment te po il faut domina ka yo azaka likolo na yo afinga ka yo omona ke danger avou les claviers de bien.